Oza futur Mbilia Bel. Omoni ko ndenge Mbilia Bel akomi eteya yo. Toi tu penses que l'amour que ce monsieur te donne eza vrai? Okosum okosumbe bebe. Biso tu Mavic abebisi biso. Kosumbe soki obeta ba Bercy eza ba eza antiquité ba lelo oyo eza ba stade de France hein Hippodrome kaka pamba etiaki yo singa na kingo okoki te motema mabe diabulu yaka soki oba mama Congo écarte mama Congo écarte oya kobwaka nini vene nini yaka susu na écarte ndoki osumba ya bebe Cindy ata otiki debout debout ata olati se olati maillot de corps ya pamba sans soutien Cindy c'est trop tard c'est des choses qu'il fallait faire quand tu avais 30 ans c'est des choses qu'il fallait faire au début quand tu es rentré dans quartier latin lelo ekomi trop tard nani akotala lelo oyoyo Lelo ekomi trop tard. Biloko tout wana c'était au début fallait le faire. Lelo ata otiki debout debout. Rebo atika debout debout. Yo susu debout debout. Hein? Tout ce que tu fais aujourd'hui, obinisaki loketu tomoni. Mbongo mbongo na bino, production production na bino moko. Est-ce que vous avez eu des bénéfices vu le nombre de personnes bakotaki wana? Nayebi te so bogagnaki. Katuka mbadi, pardon. Mbongo mbongo na bino eh. Moto alobi tika ye nasimbi ye. Aza personnage public te. Bomona yango bien. Bien kasi carrière solo Cindy obanda yango lelo na 40 ans. Ah, nini boye ko 40 ans passé. Vous êtes malade hein? Hein? Depuis l'époque là pourquoi senga quitté? Si vraiment on avait parce que babanda bolingo na bango kala. Ti baza sola na mbetu kuna. Abanda luka ndenge otikala ye moko. Bongo kosenga album. Voix ya Cindy ebanda eti suka yango moko sans Koffi mobulu.